Pourquoi il a mon abîme au banc sur Valandia? Manaka à Canal Congo Télévision, mingi pensa balinga le collier à Congo, bandiko batalingo, et bien mito pesa nova sango, au locota la lingala. Sango abiso mokomwa le loto fongole yango na mobembo moye toko sala kuna na ekolo Etats-Unis d'Amérique pon na koyebisa bino te bokutani bosalama ki bongo e pa ya tata mokonzi ekolo Angola ndeko joa olo enzo pe mokambi ya ekolo Etats-Unis d'Amérique Joe Biden wa pepa ba sola ki makamu maike me matai biko bibi bale pe makamu itali bongo kimya umunye mwa ekolo Congo Democratic to landa bulevo sango Tata mokonzi ekolo Angola ndeko joa o Lorenzo ayambama ki moko mwa lobi moleki na Maison Blanche epai ya mokambi ya Etats-Unis d'Amérique ndeko Joe Biden wapepa mokambi ya Amerika ya tondaki botondi mokambi ekolo Angola pamba te na makasi moyi azali kosala pona koluka kotya kimia monene mwa ekolo Congo Démocratique wapepa batomboki baibasi mamandoki ya M23 bazali kozwa maboko epai ya bandeko ya Rwanda mingi penza epai ya Paul Kagame eleko Joe Biden asolaki na mokambi ekolo Angola ye atondaki botondi tala musala moye Union Africaine epesaki na ndeko Joao Lourenco mokambi ekolo Angola aluka lolenge kani ekolo Congo Démocratique pe ekolo Rwanda bayoka koyokana pe kimi ya solo ya kokota umunyele mwa ekolo Congo Démocratique na masolo maye Joe Biden asolaki elongo na mokambi ekolo Angola basalaki boyokani ya makambo mayike eza likambo etali bongo boyokani to mpe kopona kotya likambo etali sekirite pe makambo masusu maye matali mpenza bikolo biyebi bale lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Na sango etali bokongo banzoto bandeko batali bosenge koyeba te molongo mbemba bakundeli moko mwa lelo mokolo ya koloba ya bokono bwa sida pe kobundisa yango tala tina ndako makita esika ebengami pene melese yambaki likita lioko moko mwa lelo na tina koloba ya mokolo mona pe koluka lolenge kani bakoki kobundisa yango pe kopesa minio na bato bayeba zali na bokono bona bwa VAC sida elekaki boni boni na ti leka pe ni wapezo bapesi bulebwa sango toka lokole Si que bengam programme national multisectoriel de lutte contre le sida PNMLS na bokuse e fonga ki moko mwa lelo moleka ya tukumisa tuna mitano na mama elikambwe pona mumbu moyezali ensemble pour renforcement de leadership de la comité pour vaincre le VIH sida d'ici 2030 ndezala ki wana mama elikambu moye bato ndenge na ndenge eza bato ba ibazali na bokono bona ya sida pe ba sungi pe ba ONG to pe masanga mandenge na ndenge mai makozali ona pa kobunisa bokono bona basangala ki pona kolobela likambo to pe mokolo ya kokundola kote me bokono bwa sida to pe journée internationale de la lutte contre le VIH sida bosengai koyeba te okati ya mululu mwango boko bana mboka bebezeni na bokono bona moko na bango azaki maloba mpona kolobela likambo etali bongo kolobela bokono bona pe kopesa bango minio ya solo na ntina te bayeba kobika malamu soki moto moyi azali na bokono bona azali kozwa minio akoki kobika malamu lokola moto nyonso epai esusu secrétaire exécutif national ya PNMLS ye pe azangaki maloba te bosengai koyeba te moko mwa lelo molongo mbomba bazali kokunda mokolo ya koloba ya bokono bwa sida mpona kobundisa yango d'ici 2030 pe epai esusu batalisi ete na etuka ya Kasai Central bokono bona bomonani makasi bazali kosala maso te na ntina ya kobundisa yango mpe kopesa minio na bato baye bazali na bokono bona lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Na sango tali bongo basali baleta bandeko batali bosenge koyeba te balengelaki moko mwa lelo lioko likita to pe malakisi maye maye matali bongo basali ya secrétaire général aux relations avec les partis politiques na bokamba ya kalaka mokonzi mokambi ali sika enan mwana mboka Shabani Bill Kikuni oyo amekaki penza kolengela bo conférence ena pona koloba mobeko moye motali bongo basali baleta Ele kaki boni boni tolanda bolebo sa motoka lokoline lobeya Olivier Longwang Bikela toka lokoline
Nambo kamami ya kalaka mokonzi tope sekretari general mwana mboka Shaban Bill Kikou ninde basali bansu ya sekretari general au relation avec les partis politiques ou ta commune ya Gombe basangana kipo ya kolobela mobeko tope la loi portant sur le statut des agents de carrière des services de l'État. Yambo ya manso lokola bakisu ya solo babandaki na losambo sima sekretari general Shaban Bill Kikou ni azwaki maloba yambo ya kopesa maloba epai ya chef de service si ya ressources humaines na fonction publique po ya kozo maloba mopesi mate ya mwana mboka Justin Mutu Mosi ona azaki orateur ya mokolo mwa lelo ele kwazaki maloba boye bate mwana mboka Justin Mutu Mosi atelisaki mobeko tope la loi di 81/003 pe bokeseni ezali na kati ya mobeko tope la loi du 16/013 du 15 juillet 2016 mobeko mona moyemwa sika ezali lokola bibia na bango wa pepai batalisi bolamu ya mobeko mona moyemwa ezali pona kotalisa makoki pe nini mosali mwa leta esengeli na eko sala okati ya mobeko mona ya kala bazalaki kozwa bato na mbula 16 ans kino na 30 ans pe kokene na retraite pe kopema na 55 ans kasi na mobeko ya sika ezwami na sanza ya jie bato bakokende retraite pe kopema na mbula tuku motoba na mitano tope 65 ans pe kozwa bato bayebazali na mibu 16 ans mobeko mona etalisi likambo etali kokende kopema na mama oya boti pe papa tope konje ya maternité pe ya paternité etalisi olenge kani mosali mwa leta esengeli na ye kotosa mosolo mwa leta kokima likambo bengi koyiba mbongo ya leta tope detournement pe makambo masusu mayes esengeli na basali bansu ya leta koyeba na tina kotosa mobeko likonzi pe mobeko moye motali sala moye mosali mwa leta esengeli na ye kosala bokutani boye kalaka mokonzi tope sekretare general alengelaki mokolo mwa lelo na ndako ya ya sekretariat general au relation avec les partis politiques mwana mboka Shaban Bill Kikou ni ebandaki pe esukaki na kimia na mitunami ya ndenge na ndenge bana mboka batunaki bayebazaki wana basali esika ena lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana loleka sasa ipi na sango etali molulu mwa kobelela ponanga ponanga tope campagne electorale bandeko batali bosenge koyeba te la locomotive ya lukunga mwana mboka Marc Kilenge Tokopungu candidat numéro 496 azalaki mokomo mposo moleki na eyamba ya katholike obenga misona obe uta komini ya Mongafula pe lisusu na Ngaliema azwamaki na communauté ICI pe na base na ye po ya kosala masanzoli na ntina te bayeba na kopona ye mokolo mwa maponi mayema kosalama o mobumu oyo tozali na yango na décembre oyo tolanda bolayebwa sango Leticia Lider pe Evite Tubilandu bazaki kuna bolayebwa sango mokolo moyenga eleki eyamba katoliko ya Saint-Norbert utokomini ya Mongafula epai wapi sango pia ngala mulume azali bongo kokamba eyambaki le locomotive mwana mboka Marc Kilenge Tokopungu nzoka nde weleko ekomaki ngala na tata sango pia ngala mulume kotalisa oboso ye etonga mobimba bana mboka baye bati nkombo mpo ya bowelani omapono mimazali koya nzoka nde okati ya bango le bon samaritain moto ya motema mpembe soso ya mboka Marc Kilenge Tokopungu yepe azomaki okati ya bato bango bosimba etele locomotive ya lukunga Marc Kilenge Tokopungu yepe ataki nkombo po ya bowelani webonga ya kokoma ntoma ya bana mboka ongambo ya Assemblée Nationale kasi numero na ye ezomi bongo 496 lokola mokolo yango ezalaki penza molayi mpona ye na boye akendaki ongambo ye yamba ya communauté ICI epai wapi mobateli mpate gi azali bongo kokamba na quartier 3 Kanduka utokomini ya Ngalema epai wapi bana mboka batondaki mekempo ya koyamba molobeli ya bango kuna ondako ya bantoma
Kuna ekamata ki yema loba markilenge asenga ki na bandimi ya eyamba iseyi kopono ye ebele na numero na ye ya 496 lokola molobeli ya bango na Assemblée nationale Zambi akokima tepe bayebi ye malamu bongo misala na ye malamu elongo na ONG na ye kitoko. Na sima ya maso azanga kite kokabola lokasa loye ezwami na nkombo ni melope elongi na ye kaka ndenge bilili bizali kolakisa njoka nde lokola mosala elekaki ye makasi bana mboka bazalaki kobianga ebipai biso na boye atikaki eyamba iseyi mpo ya kokende lisusu kokutana na base na ye kaka na quartier 3 utokaluka sombele suka ya bisanga bolobo suka ya bingwele kandidat numéro 496 Markilenge Tokopuku ayaki kosuka na quartier 1 kaka kuna na kaluka epai wapi asololaki lisusu elongo na base na ye na boye bosimba ete bisika biso mwana mboka mai azalaki koleka liloba lizalaki se moko ezalaki se ya kosenga na bana nyonso ya district ya Lukunga kopesa na ye maboko mpe kondimela ye na kopona ye ebele o mapono mazali koya Nzambi bakozala desute misala na ye eyebani mpe akolemba kosala yango te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Toti kala sena sango etali bongo tope masanzoli ya kandidat numero 496 Make Kilenge Ntokopuku na Lukunga po ya kotalisa mino te sima maso tope mabotamo ebwezaki na yango lolenge abetaki lokole tozongi na bino Leticia Basingo pe Evite Tubilando bolewa sa motoka lokole. Sima na yele locomotive ya Lukunga mwana mboka Markilenge Tokopuku kandida numero 496 koleka bongo mokolo mwayenga eleki na eyamba katoliko ya Saint Norbert uto komine ya Mongafula pe kokita lisusu na komine ya Ngalema na quartier 1 quartier 3 epai wapa sololaki na bandimi ya eyamba ba iseyi mpe ba base na ye na boye Markilenge Tokopuku le locomotive ya Lukunga azanga kite kotondo la tina bokibwa ye ongambo ena na lolenge loye yoka lokole na ye liboso na bino komi la kisalokola député national na zana numéro 496 na circonscription ya Lukunga oyo tokoki koloba ye ke tozali na motu ya fondation kitoko fondation kitoko oyo esali mwa misala ebele na circonscription ya biso ya Lukunga tosalaka misala ya bilanga tosalaka misala ya santé tosalaka misala ya formation ya bajeune tosalaka mpe misala ya environnement bongo kolandisa mamisala wana toza na makaniso ya biso ya sika tolobi nyevo na ngonga oyo tozwa bato ya sika oyo bakoya na makanisi ya sika bongo tozala mpe na société na biso ya sika bongo mboka ekoka bongo kotambola malamu ya solo bana mboka na bandi boyoki malamu maloba ya mwana mboka Markilenge ntango iso tozali koyebisa na bino ete vote utile Markilenge bokozala desute misala na ye ezali komonana lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tosukisa sango biso mokomo lelo bandeko batali na sango etali bongo lotiliki mpona koyebisa bino te bavandi ya quartier Mombasi na komini ya Kinkole mingi mpenza na bolimbisi bandeko tosukisi sango biso mokomo lelo na sango etali bongo lotiliki mpona koyebisa bino te bavandi ya quartier Mombasi na Kinkole mingi mpenza na komini ya Nsele batunisamaki na esengo pamba te lotiliki lozongi sima ya bokasi ya mama Nenete Beuse honorable Clovis Samba tolanda bolewa sangone lobeli ya Serafe Yonka epe de la pe Olivier Longwango Bikela bapisi bolewa sangu toka lokoli quartier Mombasa sali moko ya ba quartier ezo mi bongo na Kinkole mingi penza na commune ya Nsele bavandi ya quartier Mombasa banyoko mi mwa tango mulai po na mayematala ki lotiliki papate kabine oyo epesa kabango lotiliki ebebaki wapi charge le kaki penza mingi oyo esalaki ete disjoncteur na reclette ebeba zokande lokola bakolo balobakatango nyonso ete loboko oyo esungaka bato bakataka yango te na boye mama Nanette Ebeus elongo na honorable Clovis Samba
bilombe ya mouvement de révolution du Congo MLC balataki penza likambo yango na motema wapi bakendaki na direction ya SNEL natina kolobela bango mayima komela kibana ya quartier Mombasa pona likambo italaki lotiliki sima ya kosolo na bakambi ya SNEL nde biloko oyo ebebaki na cabine mei basombaki yango pe bakendaki kozongisa lotiliki kaka ndenge bilili bizali kolakisa nali bakuyu yango bavandi ya quartier Mombasa bayepsi ete lokola quartier na bango ezali penza munene talakati na basengi na bakambi ya SNEL kobakisela bango likabini mususu natina ete mayi bakutani na yango ekoka kozonga lisusu te yoka lokole te bande kufa motote azokipe apa honorable sama na mama emausi daneti bango nde bayeko asiste na kura bazongisi kura ekomi normal sikoyo ezo dependre nde bamemela biso kabini mosusu mpo quartier eza munene sepeli makasi parce que sibitement tofandaka aboye kabini epela ya grave kopelepeli dijonteire ezika tofani tozela SNEL tomona baya te mais sibitement tomoni lisungi moko boye euti quelque part pa mama nenete na honorable samba honorable samba da mwana mboka mama ope tozali na minito azaka mwana mboka yango bayeko sunga biso kabine peli initiative ya papa samba honorable samba na mama nenete bake kuna bate msukusuku bayela ba materiel sika topela ikwa doyan to souhaiter charge au cabine on fait charge les amis, quoi. Non seulement la quartier Mobassé, mais pour les autres qui étaient dans le quartier Moussous. D'où l'idée, ça, c'est un matériel Moussous va créer une deuxième cabine dans la puissance Oyo, donc et desservir le quartier en ligne. Y a un tinga tinga, quoi. Maman Nanette Ebeus P, Azanga Kimalobate, Yokandinga Beta Kilokoule. Maman Ebeus Nanette, na posté comme na niveau ya, na comme conseillère communale. Quand nous travaillons dans la ligne à Fourmi, tant on a commencé à bailler ma courant, dès que nous avons au continent à niveau fédéral, honorable Samba, on a aidé Bissau Kotoyo pour nous rendre courant. Nous sommes au Bounanaki, nous sommes au Kocha, nous sommes au Bongisa, cabine Oyo, et nous réglons même les awas. Ils ont Sika au Touchi Kocha, mais parce qu'ils ont Sika, courant ils ont la puissance à ma casse. Mais, le câble, ils ont bien été déjà, ils ont dérangé. Nous avons la position, tous à renforcer dans le niveau câble. Et puis, tous à renforcer dans le niveau de la cabine. Parce que mon bon c'est les gens qui sont venus. Ils ont autant de bons c'est les gens qui sont venus. Quand ils ont des bons c'est Union européenne. Exemple, pour encore un mot dans la cabine au Moko et puis ça partout si na Union européenne. Dis-le-moi, c'est pas normal. Y a un autre singi na Bakonzamboka. Félix Tshisekedi notre président. Tobenga Kayo, Tatouani, Tatunabiso, Mukwa Tombolo. Nenge Mama Teresa Longabo na Benga Kayo, Mukwa Tombolo. Mboka na yo yango. Tous en a besoin kaka, sur le bilo ba moko, cabine, ekoya, na mobansé, tuerie et rosa sauté, parce qu'ils ont enclavé, ils ont reculé, bazo violé ba fille, bazo yiba ba bloc abat, na vie sociale, bazo na mbongo, te soi ba yibio, c'est vraiment compliqué. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bote iko landawana bavandi ya quartier Mombasa na Kinkole mingi penza na komini ya Nsele batunsama kine sengo pona kozonga ya lotiliki na bokamba mitopi na bokasi ya mama Nenette Beuze pe honorable Clovis Samba na sango ye ya lotiliki bande ko batali nde to suksi maso to lengela ki pona bien mukomo alelo to kutai mikomisa iko yaka sobo sa biso malambu pa wapi bozwami bobo kama maboko ya mbe pa ya Bruno Nzinga Olivier Lungongo pe Fabrice Ngudi pe mokonzambe na komo na bango basantu mbino bolani malamu ya manaka ya kanali Congo television butika malamu